Give glory to the Lord. This is the second day of our sharing the word of God. But it's not the end. Because Jesus is still alive. So long as Jesus is alive, we are all alive. Hallelujah. The word of God says, commit to the Lord whatever you do and your plan. Yesterday we spoke about vision. And the vision is the direction of our lives. So to have the direction in our lives, we need God. Whatever plans we do, we have to commit to God. He is the final say. He has the final word for us. He has the final word for our lives. He is the one who prepares the plan for us. He is the one to place the plan for us. We see what we need. We see what we need. We convert it into a plan. We give it to God. We implement it into action. The action is the final thing that it remains in our lives. That means you plan, you see something. You plan it in your mind. You give it to God. You implement it to business. You implement it to your business. Because it has a blessing of God. You will never fail. Whatever the blessing of God involves, when the blessing of God involves, there is no failure. You will never fail. You will never fail. God is not a God of failure. God is a God of prosperity. God is a God of blessing. God is a God of favors. God is a God of healing. You will never fail. Amen. Amen. Plan. See and plan. Amen. Amen. Hallelujah. Some people, they prepare the plan. Then they take it to God. God approves the plan. But they don't know how to implement it. Because we need to meet God in our needs all the time in order to succeed. If you want to succeed, meet God on your knees all the time. Any business that you do is not yours. You are just administrator. It belongs to God. So whatever due to God, it has to be paid. If you fail to pay due for God, then the business will collapse. You are administrator of the business of God. God will bless you with the business. God will bless you with your job. God will bless you with anything to do for your life. But then don't forget, God is the giver. So you have to also give him what is due to him. Amen.
Amen. Amen. Amen. Give glory to the Lord. So, God, whenever we prepare anything, if we don't take it to God, it will not materialize. Because as a children of God, everything that you do is spiritual. There is nothing carnal. Remember what you have in you. You have a power in you. When you speak, it can happen. When you plan, it can happen. There is a power in you that you don't know up to now. There is a support power in you. The blood of Jesus, the blood of Jesus is the life of man. The Spirit of God is the life of God. The life of God and the blood of Jesus Christ are inseparable. You cannot separate them. They are in you. The blood is in you. The Spirit is in you. It's working in you. You have the power. You have the power of the blood. You have the power of the Spirit. Understand it. Hallelujah. When will you implement it? When you will implement it? Remember, if God wants to see His glory, He will see it through you. He will see it through you. He will see it through you. Because God has put us here for a purpose. God cannot, He is a spirit, but He is using your hands, your legs, your mouth to work on this earth. You are the hands of God. You are the eyes of God. Anything that in you is of God. Hallelujah. Gloire au Seigneur. The Bible says in John 15, 26, 27. Bible lobby dans Jean chapitre 15 verset 6 verset 26 à 27. The spirit which proceeds from the Father has come into our hearts. Hallelujah. So know the power that you have with you. Whenever something happens, you go to the hospital. You don't even remember your pastor. If you have any problem, you concentrate on that problem. You don't even concentrate that Jesus is the final say for our lives. If you have any problem, it is not your ability. Forward it to Jesus. soki ozwi likambo moko na bomoi eloko nyonso ekomela yo ezala makasi na otende fonzo solution pesa likambo nyonso ya muketo ya munene kaka na maboko ya Jésus. The solution is here. Solution ezali awa. Solution ezali solution ezali pa na ye. Solve it. Ako pesa ye yano. There is no sickness that Jesus cannot heal. Ezala maladi moko te o Yesu akoloba ona okokate ezate. There is no problem that Jesus cannot solve. Ezala problem moko te Yesu akolemba na tu akokolongisa yango. You can solve your problem. Tala problem na yo. He can heal you. He can accomplish your plans. But recognize him.
Recognize him. Reconnaître ye na bomo ina yo na makamnyo sokosala. Ye baka ina nyoso kosala. In our lives, first is God. Na bomo na biso kwa liboso mutu ya liboso mokonzi ya liboso eza Nzambe. Whatever we do, eloko nyoso tosalaka God first. Nzambe nanu liboso makamusu na sima. Whatever we do, God first. Ndeko nyoso kosala na vie welelaka nanu ya Nzambe makamusu ko banosala ngona sima. Even when you are paying your teeth, the teeth of offering, what you are paying that. Yeah. You are not supposed to take anything out from the total amount without deductions of house rent, whatever. You deduct and give to God. Omoni, ndenge na explica ki lobi makambo dim na makambo ba offrande. Na mbongo nyonso kozwa na vie, o eza mbongo ya dim. O eza mbongo ya offrande. Ko longo lango teke obo na tshana mfutela ndako, na tina ngona makambo wenyete. Eloko eza ya Nzambe tika yango mobimba pona Nzambe. Eza la dim, eza l'offrande. Ko chanja ngo to komisa ngo sujet ya musala musulu ya vie na yo. Hallelujah. Jésus est vivant. Hallelujah. Yes, give glory to the Lord. To beteli kolo maboko makasi. Betela kolo maboko makasi. To kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Kumisa Nzambe. Netola Nzambe. I can say something. There is demarcation of the devil. Nazolo beloko moko eloko neza ko munisama ya nenge satana bana ko misala na kati na bato. You know, demarcation is a territory, like a territory of a country. Webi shoke babi mundelu be frontière ezali territoire moko ya mboka moko boye ope kuna ya mboka mususu. Any demarcation in your finance, in your career, in your life, in your destiny, I break it in the name of Jesus Christ. Sala na poko lelo mindelu nyoso bachela na makambo mbongo na makambo ko voyager na makambo elonga na buki yango na poko lelo na bebisi yango au nom de Jésus na bebisi yango au nom de Jésus I break the name of Jesus na bebisi yango au nom de Jésus I break the name of Jesus na bebisi yango au nom de Jésus I break the name of Jesus na kati na longoli ba mindelu bachela ka yo au nom de Jésus. Today in your start in your life I spray the blood of Jesus Christ. Lelo I spray the blood of Jesus Christ. Eko banda na pomo na lelo okomona makambo na vino eminene et puis na sopi makila Yesu Kristo na pomo na yo na sopi makila Yesu Kristo pomo na yo na sopi makila Yesu Kristo pomo na yo I spray the blood of Jesus na sopi makila Yesu Kristo vino na sopi makila Yesu Kristo sopa na vino na sopi makila Yesu sopa na pomo na yo. Le sang de Jésus dans votre vie, le sang de Jésus dans votre vie. Demarcation mindelu in finance, na makamambongo, in career, in destiny, na musala ya vie na yoto na venir na okaka ba mindelu in your job, in your family, na musala no to na famille na bino. I break it in the name na of lobi na Jesus. bino na poko lelo na kati yango na bebisi yango na fungoli ba barrière na fungoli ba barrière au nom de Jésus na buki yango au nom de Jésus na buki yango au nom de Jésus. I command restoration in the family. Na pesi mitindo ete restauration makamnyo se bungaki ezonga na kati na famille na yo. I command restoration in Jesus name. Na commande ete nyose bungaki esala lili restoration in the family. Ezonga na famille. Restoration in the family. Na kati na famille na yo restauration au nom de Jésus. Au nom de Jésus. From the kids, infant up to big, I disconnect any premature death. Tala, bandana bebe bazana zemi ya bebe. Soki mwana moka zana zemi. Na bano babotama, ti na bamibange, na bengani milimu ya kokufa va age koka. Na longoli milimu. Ya baliwa premature. No premature death. Liwa ya mbalaka ke kozala te. Liwa ya va age kozala te. Na longoli bandana bana mikena ba mikolo ti na mibange na longoli yango au nom de Jésus. No miscarriages in the name of Jesus. No miscarriages in the name of Jesus. Miscarriage is a pregnant lady, abortion. Avortement et kokosale masusu na bomo ya bana basi te na famille na bino pete. Hallelujah. Hallelujah. Jésus est vivant. The devil is a liar. Le diable est un menteur. The devil is a liar. Diable aza mokosi.
Listen. Yoga. Unless you have something of him, the devil from today, he will never come to you. Loba. Soki na bomo no sana eloko moko ya diable ezana bomo na yo akomonela yo. Mais soko sana eloko ya diable na vie no te, diable okoka ote pe au simba ote. He will never come to you. Aye pana ta mukete. He will never come to you. Akoye pana yo ata mukete. If you have something of him, he will come to you. Soki osana kamo eloko moko ya diable akoya na ye pana yo. But if you don't have anything of the devil, from today, he will never come close to you. Kasi soki ozata na eloko moko te ya diable na bomo no banda lelo na yebiso ndeko yeba ata na pongi na yo ata wapi diable akotika na ko ya pembe na ote. Never again. Ata mukeli susute ata mukete. Hallelujah. Jésus est vivant. There are things that we invite ourselves. There are things. We invite some things ourselves in our lives. Na vie na biso za na makamusu faut to inverser yango. To kityango mitu na sema ko likolo obe makolo na se to balusi yango. There are things that we invite ourselves in our lives. Ezana ba biloko mususu biso moko batu to benga yango ekota na kati na bomo na biso. And those things, they come through the word that we speak. Biloko wana eyaka na nzela ya ba maloba oyo biso tozoloba. Because we are used to speak like the world. Omoni, kasi na biso za pona ni to mesana ko loba lokwa bato mokili. A spiritual being is not supposed to be like the world. Mutu na molimo akoki ko loba elobeli ya bato mokili te. Our words are limited with the spirituality. Ba maloba na biso etiesama mindeluka kana ndenge molimo azokamba biso. I want you to go 1 Chronicles chapter 4 verse 9. Donc na 1 Chronique chapitre 4 verset 9. Batango ya liboso chapitre mine nzela ya libwa. Premier Chronique chapitre 4 le 9e verset. Jabet était le Premier Chronique chapitre 4 le 9e verset. Jabet était le plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabet en disant his mother gave him the name of Jabez. Mama na ye apesa ki ekombo ya Jabez. It is a word from the mother, a statement of the word to the son. O ezali maloba ya mama, déclaration ya mama epa ya mwana ne mobali. En disant, c'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. Tango ya liboso mokapamine imolongo ya libwa. Bazalaki kopesa ye Yabes lokumu koleka bandeko na ye. Mama na ye pesaki ye kombo Yabes, pamba te alobaki ete nabotaki ye na pasi mingi. Amen. May God bless you. It's enough. It's enough. It's enough. Yoga. Now I want to just show you how the word that we speak has got negativity and it has got positivity. Shikona ingina la sabino. Boni ba malobo biso tolobaka. Ezana makambo ya kitoko ya bolamu ekoko sala. Ezape na makambo ya mabe ya kusambwa ekoko sala. Malobaka ya biso moko. Jabez, when he was born, she called him pain. Jabez means pain. Omoni Jabez tango abotamaki na pass. Jabez ni koloba pass. Jabez, wherever he was, he used to live in a pain. Omoni Jabez sangozo kawana ndeko. Partout banoke na vie na ye, vie ne zaka pass na pass. Partout azoke ne zaka pass. Because the word has got power. The word has got power. Ba maloba toloba kezana nguya. Let me tell you another secret. Yoka na sabino secret mususu. These people who curse another person, they just speak bad word to injure or to kill somebody. Omoni batu oyo balakelaka batu misusu mabe. Ezalaka na maloba na ye alobi que moninga kufa ou bien moninga bela ou bien mutu place azokenda makambo ebebela ye esili kama maloba alobi wana esili bandola na mutu wana. It's the statement of the word
that has got effect in the other person. Ezali lolenge makambo elobameli nde ekosimba mutu mususu na ndenga malamu to na mabe. Now Jabez has had problem in his life. Shikoyo na via Jabez vi na mobimba azaki na problem. But the problem, his mother cannot release it. Mais problème ngo ya Jabez akomi nango moyen mama na ye abikisa ye nango ezate. His life became miserable. Shikoyo vi na ye komi vi ya bwale. So he had to do something. Shikoyo sengeli loko moko esalema. He has to move from that life. Esengeli alongwa na niveau ya vi wana ya bapasi. Miserable life. Na vi ya bapasi ya Jabez. A life of pain. Ya vi ya pat. So he said, he went to go, he prayed at God. Nde mukolo moko Jabez akepa ya Nzambe. He said, God, alobi Nzambe, remove this pain from me. Longola pasi oyo na bomoi na ngai. Bless me. Pambola ngai. Enlarge my territory. Fungolela yanga pe bomengo, yanga territoire pe eya munene. Put your hands on me. Yahweh, tia loboko na yo likolo na ngai. And the God listened to him and they granted him. Ndeko, Nzamba yoka kilo sambo Jabez, Nzamba répondre yi. Any curse by anybody or by the spirit of devil that has been attacked you in your lives, I disconnect it in the name of Jesus. Bila kelima benyo shebane ko landa yo nanzela ya batu ya mokili to nanzela ba esprit mabe na moi na lelo na kati yango na briser yango au nom de Jésus. I disconnect in the name of Jesus. Na kaboli yo o kabona na molimo au nom de Jésus. Na longoli yo na bila kelima au nom de Jésus. Na longoli yo na sabila kelima au nom de Jésus. No more curse. Likolo na bila kelima be apo. Osasu muntu na sabila kelima bete. Osasu bila kelima bete. Au nom de Jésus. Osasu na sabila kelima bete. You are disconnected. Yo o kaboli na bila kelima be. O longo na sabila kelima be. Hallelujah. Praise the Lord. This is the power of the word. That's why yesterday we were saying, declare your plan with your word. Déclarer makambo vina na maloba ya yo moko. Miloba o etali bolamu na maloba na yo moko. Declare positively and it will happen. Tatola na ndenge ya kiboelonga pe ko salemela yo. Hallelujah. Yesu asana bomo. I will give you another example. Na pesa bino ndakisa mususu. Samuel chapter 1. Tokena Samuel chapitre 1 up to 15. That is first or second. First Samuel or second. Read. The first Samuel. 1 Samuel. Chapter 1 verse. Chapter 1 verse 1 up to 15. 1 Samuel chapitre 1 verset 1 tina 15. 1 Samuel chapitre 1 du 1er au 15e verset 1. Il y avait un homme de Ramathaïm, Sophine, de la montagne d'Éphraïm, nommé Elkana, fils de Jéroaïm, fils d'Eliu, fils de Tohu, fils Tchouf, Ephratien. Samuel liboso mokapo liboso molongo liboso kino zomi na mitano moko moto moko azali na mboka ya Rama epai ya ngomba Ephraim kombo na Elkana yazaki mwana ya Yeroam yazaki mwana Elu pe koko ya Tohu ya libote ya Sufu ya ekolo ya Ephraim. Il avait deux enfants. Il avait deux femmes, dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait des enfants, mais Anne n'en avait point. Mibale. Elkana zaki na basi mibale, moko kombo na Anne pe mosusu Pénina. Pénina zaki na bana, kasi Anne zaki ko. 3. Chaque année, cet homme montait de sa ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les deux fils d'Éli, Ophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Misato. Mbula na mbula, Elkana zai kolongwa na mboka na ipe kokende na Silo pona kokumisa Yawe ya nguya nyonso, pe kopesa ye mabonza, kuna na bani bale ya Eli, Ophni, pe Pénina bazali banganga nzambe na Yawe. 4. Le jour où Elkana offrait son sacrifice, il donnait des portions à Pénina, sa femme, et à tous les fils et à toutes les filles
qu'il avait d'elle. Minei. Tango kolia nyama oyo apesi na mabonza. Elkana azali kopesa biteni ya mabonza na mwasi na ye penina pe na bana ne ya mibali pe na oyo basi. 5. Mais il donnait à Anne une portion double, car il aimait Anne et que l'Éternel avait rendu stérile. Go to from 12 to 17 to 17. 12 to 17. Just cross. 12. Comme elle était longtemps en prière devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Lokola ana umela kimingi na kosambela Yahweh, Eli azai kotala ye na monoko. 13. Anne parlait dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres, mais on n'entendait point sa voix. Élie pensa qu'elle était ivre. Zomi na misato. Ana azai kosambela na se ya motema, kaka monoko nende moto ezaki koningana. Kasi mongongo na ezaki koyokana te, bongo Eli akanisaki ete alangwe masanga. 14. Et il lui dit, jusqu'à quand seras-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Zomi na mini. Alobi na ye, kolangwa na ye kosila te, kene kosilisa yango epai mosusu. 15. Anne répondit, non mon Seigneur, je suis une femme qui souffre en son cœur, et je n'ai bu ni vin ni boisson enivrante, mais je répandais mon âme devant l'Éternel. Zomi na mitano. Ana songisi, te mokonzi. Nalangwe masanga te, nazali moto na mawa, kasi nameli masanga te. Na ye awa pona koyebisa Yahweh bapasi na ngai. 16. Ne prends pas ta servante pour une femme pervertie, car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Zomi na motoba. Komo na ngai te lokola mwasi moko ya pamba. Na umeli kosambela ti tango oyo, po motema na ngai etoni na mawa pe na pasi. 17. Élie reprit la parole et dit, va en paix et que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Alléluia. Zomi na sambo. Bongo Eli alobi na ye, kenda na boboto, Zambe Israele apesa yo eloko oyo osengiye. Amen. May God bless you. Thank you very much. Here there was a lady by the name of Hannah. Awa ezalaki na mwasi moko komboneza Anna. Hannah has got a vision. Anna azalaki ne moniseli. She was married, but a man with another wife. Anna abalanaki na mobali moko, me mobali wana azalaki su na mwasi mususu apart Anna. The co-wife has got kids. Mwasi oyo azalaki na bana te. But the Bible says God closed the womb of Hannah. Me Bible lobi boye Nzambe mwasi oyo mususu azalaki na bana. Me Bible lobi Anna kote ya Anna Nzambe akangaki libumu na ye. God closed the womb of Hannah. Nzambe akangaki libumu ya Anna. If God closes the womb, He is the only one who can open it. Soki Nzambe akangi libumu, ezaka ye moko Nzambe mutu akofungula libumu wana. If there is any womb today that is troubling anybody, any woman, in the name of Jesus, I spray fertility from the supernatural power. Soki na kati na biso neto sanganya eza na mama moko azana mitungisi ya libumu ko kangama libumu wone kangama ebotaka te salaka musala te na sopeli yango ba engrais chimique ya molimo ya lola ete libumu na yo efungama pe banda kobota. I disconnect barrenness from any lady around here in the name of Jesus. Na longoli kozanga kobota na kati na songolo pakala ndeko moko zali awa kobota epesa mela yo. You will carry your kids after a year to prophet. Na ebisio kala mingi tena mvula moko okomema bebe na yo okoyane pa ya prophet awa. Hallelujah. Praise the Lord. Hannah, fortunately the husband was so kind. Nzokande mobali ya Anna azaki mobali moko boboto mingi azema kwa malamu. He tells her, why do you bother? Don't worry. I love you as you are without any kids.
azoyebisa ana kolela note po obotaka te na linga koka ndingwana ata obota note na linga o makasi. But Hannah continued crying. Kasi ana malgré bolinga mobali na yeme ana zolela kaka. Continued crying. Ana zolela kaka. Wherever he goes, if there is any offering, he gives her double. Ana partout zo kene soki batu ba pesa offrande, ya zo pesa offrande fois deux koleka batu nyoso azana bango na mayanga. But that was not the vision of Hannah. Mais ko pesa offrande fois deux wana ezaki pena tina ya ana te. He told her, yeah, I am with you. Why do you bother? As you are, I love you. Ko pesa ana mabonza mami bale ezako ko sepesa ana te. Mobali nazo babo na pesa onyoso bonga pe onazana lingi siko ozolela sunini. But her vision was not the love of the husband. Kasi vision ana ezalaki via mobali na yete. Make your vision to work. You have to be strong in your vision. Vision ana ezalaki bolinga mobali na yete. Ndeko na vi na yo salama kasi ete emuni selinzamba chana bomo na yo. Suka ifo bi malibanda emuni sama poleni. You have to be strong. Salama kasi. Because they are vision killers. Parce que nakati na batu ezalaka na bato e babenga bango babomi ya ba vision. He is husband, he loves her, but he wants to kill her vision. Mobali na lingaka ye. Mais nanzela ya ba cadeau ya mobali, ba surprise ya mobali, ba cadeau ezolingi boma vision ya ana. Whatever language they use, they cannot stop your vision. Nkota nyonso bato balobaka na mokili oyo ekokata mukete kokanga vision nzamba tia na bomo na yo. To technique nini basalelaka ekanga vision zakati na ote. Whatever language the devil brings to your life, he will not be able to kill or stop your vision. Elobeli nyonso diable ko memela yo nanzela ya ba surprise nanzela ko sexa yo nanzela ya ko sala osoki nini ekokokata mukete ko boma eloko nzamba tia na bomo na yo. Your vision is life. Vision na yo eza bomo. Your vision is life. Vision na yo eza na bomo. Just activate it. Kangama na yango salela yango. Activate it. Tikete ezwa moto. Tikete ezwa moto. Activate it. Démarrer yango. Activate it. Démarrer yango. It will work. Eko sala. So Hannah continued crying. Boy Anna akobaki na kolela lela. But Hannah's tears, Hannah's cry was not natural. Mais bapizoli ya Anna. It was not natural. Kolela ya Anna ezali kolela ya momesa no nengi to mesana ko mona mukili ezali kolela moko ya molimo. It was not natural. Ezali kolela moko ya bomoto boite bapinzoli ya Anna ezali kolela ya bomoto te. Her cry was to bring a first prophet for Israel. Kolela ya Anna ezalaki kolela moko ekomiti na niveau ya kosala ete premier grand prophète ya Israël abotama na mokili. Though God has closed her womb, but it is God's plan that she will get a prophet for Israel. Ah, merci. Ata ko nzambe mutakangaki libumu Ana. Mais ezalaki kaka na calcul ya nzambe ke kaka libumu ekangama nde bota le grand prophète ya Israël. Et puis le premier prophète d'Israël. It's God's will. Ezalaki volonté ya nzambe ke libumu na ekangama yango nde ka ndeko bota prophète ya munene na Israël. Maybe you are complaining, but you don't know the plan of God in your lives. Ah, peut-être oza nozo lela na vie na yo, mais plan nzambe makani na vie na ndeko oyebi yango na nte. The plan of God is big for you. Mabongisa nzambe pona vie na eza munene. The plan of God is big for you. Mabongisa nzambe pona eza munene. The plan of God is big for you. Nzambe kana makama minene pona yo. The plan of God is big for you. Nzambe kana ya minene pona yo. But Hannah will stop her cry one day. Kasi Ana atandele bokomona na lisolete mukolomoko akotika kolela. If there is anything that makes you cry, one day that cry will stop. Soki zane loko moko nengo zane lelisaka yo na pina yebisi yo mokolomoko ezali kolela wane ko sala nini e. One day it will stop. Mokolomoko lela wane ko sila. One day it will stop. Kolela na yo ko sila. One day it will stop. Kolela na yo ko sila e. You will not continue crying because Lord is there for you. Okokobaka kolela lela te po ete Yahweh nzambe azaliwa na pona yo.
So the high priest Eli saw her. Boy, grand sacrificateur, nganganzambe munene Eli amoni ana ningazolini. And he told her, why are you drunk? Why did you stop drinking wine? I say, Mama, boni olangweli biso masanga na kati na église boy. Olangweli biso vinyo. These are the vision killers. Oyo nde batoyo babomaka ba vision abaninga. They are in all places vision killers. You have to be very careful. Bato babomaka ba vision abaninga baza partout na mokili sala attention bisiko lekana kana vie. Your vision is between you and your God. Vision na yo eza likambo entre yo kaka na Nzambe. Between you and your God. Eza likambo ya yo na Nzambe bino mibale. Don't tell to anybody. Ko yebisa yebisa ngo batute ko lekia olobe eza likambo ya yo na nani na Nzambe. Don't tell to anybody. Ko yebisa ngo mutute. God will make it true. Nzambe ata yumeli nini Nzamba ko sala ete vision eko kusama kaka. So as her vision, Hannah gave birth in the last. Selon vision na ye, soko la neli lisoloti na suka komona suka ana botaki. She gave birth to a boy. Ana boti mwana mobali moko. Now remember, Shiko bokanisa. Hannah promised to God, Ana alakaka Nzambe. if you give me a boy. She mentioned a boy. This is a vision. Look, a vision. A vision. She didn't say a girl. She said, give me a boy. And when he comes, I will give it to you. Bola ndabishiko malamu. Mokolo ana za ko bondela baka na Nzambe teke Nzambe so pesa nga mwana mwasi ube mwana nyoso opesa ngate ana ba ndengwa te. Ana na vision na ye azako mwana azaka ko mwana mobali. Ayebisi Nzamba bi Nzambe na prière nanga soki opesa nga mwana mobali na kozwa ye na kabeli na zongisi na maboko na yo. As she said, while he was a kid, she gave it to the church. Kaka nenge ana lobaka to the temple. Tango mwana ona akoli akobe elenge mobali aye na ye alobi mwana na ngai yo ndenge na lobaka na ye kokisango apesi en église. And he grew with wisdom, mwana ona akoli na boyebi and the truth. Pe na akoli na vérité. He's beginning as a prophet. Akoli azokola lokola prophète. And his ending before when he was dying was very respectable. That he left history in the Bible that anybody in this world should follow the steps of Samuel. Banda Samuel abotamaki na ndenge akola jeunesse na yeka musala ya Nzambe ti Samuel akomi mobange kaka na kombo ya Nzambe. Israël mobimba bapesa Samuel respect vina bango mobimba. Pe sima na Samuel etikala kozana prophète moko te munene ya malonga oya banga Nzambe pesa Nzambe akabene na Israël lokola Samuel azate. Hallelujah. Yes, azana bomo. Let me give you one of his good words that he said. Tikana pesa bino moko ya bamaloba kitoko oyo Samuel alobaka. Now my Lord is going to call me. He means I'm going to die. Mokolo moko alobi sikoyo Nzambe nanga azobenga nga elexi kala mingi te na otika mokili na okeni. And my sons, I will not give them my post. Alobi bana nanga na kopesa bango poste nanga te. But I ask you, if anybody who claims anything from me, I will pay him. Atuni bana Israel alobi ndenge na zawa na umeli na bino. Soki moko na bino na zana nyongo na ye. Uka na zana problème ya mutu moko aloba to sila na ye sikolo na futa. If I have taken any corruption or any cattle from your end, I will return them to you. Just come tell me. Soki na kosa ki mutu moko na kati na bino, obe na yiba ki mutu moko. Baya mutu ngwa bima liboso bato wa aloba. And the people of Israel said, you are free. There is nothing that you have done. No errors at all. Bana na Israel nyo sobalobi Samuel oza libre. Okosa bisote, osala biso mabete, toza pe na problème na yote. Hallelujah. Yes, asana bomo. So this is the vision. Oh, is a vision. Such a vision materialized up to the end. Vision ya boy ekoki ko sale mati na suka it has history. Ezana histoire. So we have seen the two things about the word of God. When he speaks bad things, it will happen. Tomoni makambi bale na tina no itali musala na Nzambe. Tango makamo mabe lobami makamo mabe wana ekusalem. Because most of us here, if we quarrel with our husbands, with the husbands or with the wife,
You never ask for forgiveness. Pambate ba mingi tozalia. Soki to swanaki. Mo makelele moko kati na mwasi na mobali sima makelele wana kosenga na pardon ezalaka te silika ndengo wana mutu na mutatika na kanda na ye vie continue. It's a blockage. It's a blockage. It's a blocage. It's blocking your life. Ezo kanga vi na yo. Ezo kanga vi, it's a blocage. She's your wife. Respect her. Ask her for forgiveness. Asa mwasi na yo pesa ye lokumu senga ye bolimbis. He is your husband. You have done bad things. Ask for forgiveness. Asa mobali na yo osala ki mabe mikitisa senga ye pardon. Your kids, you make a mistake, you beat them. You don't have to beat them. Encourage them. Ozana droit ko beta bana note bana basali erreur. Luka moyo ko corriger bango ou encourager bango. And whatever bad things you talk to them or you tell them, it will happen into their lives. Ye baka boy. Nyonso ya mabe to ya malamu oyebisaka bana na yo atandele. Loko ese bimaki moko lezali ko koksamila bango. Amen. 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 There must be, God is a God of order. Omoni esengele zala na oyo to bengi nzamba zali nzambe ya alima. And his family, they have to have, his children must have an order. Pe bana na nzambe, famille na nzambe esengeli to zana ordre. When you insult somebody, tango yo fingi mutu moko, you are sinning. You are sinning. Ozo sumuka. And you are affecting the person. Pe ko fingi mutu wana ozokisi motema ya mutu ango. You quarrel with the person, yeah, and you come to the church to pray. No, Lord will not listen to that kind of thing. Oswana kina mutu, osisi ko swana bi bon na kena no prière, tango na kozonga no, prière wano ye. Il fallait pas kutoya, nengo Marco ye liwana. Go and give forgiveness to your brother and come and bring the teaching. Kenda lukande kona yokana na ye, ou bien limbisa ye, ou bien senga ye pardon. Après zonga l'église yaka ko ka enseignement. You are children of God. Bino bozali bana nzambe. We must have love in our house. Esengeli na banda kona biso to sana bolingo. The word we speak maloba tolobaka has got a power. Ena nguya na kati. There are many houses broken because of language. Shikoyo bamabota mingi bandako ebele mabala ebele e bukana kaka pona tina bamaloba. Husband and wife, mwasi na mobali, they are equal in the house. Bazandenge moko na kati na ndako na bango. They have only the work they do in their house. It differs. Bazaka na bokesanisani ya misala o basala na kati na ndako na bango. Simple because of that many people quarrel. Mingi ezali po ete batu mingi a partir ya ba différence misala mike wana batu bazo swana kati mabuto ebele. May God bless your houses from today. Nasengi bandana poko lelo nzamba pambola bandako na bino. Nzamba pambola bandako na bino. Bless your houses. Nzamba pambola bandako na bino. Nzamba pambola bandako na bino. Tika nzamba pambola bandako na bino. Tika nzamba pambola bandako na bino. Nzamba pambola bandako na bino. Nzamba pambola bandako na bino. I pray from east, from west, from south, from north, a blessing will come to your houses. Na bondeli boy. Lipambole uta na kote mo ebimaka, na kote mo elalaka, lipambole uta na likolo mokili, na se ya mokili, eya ekota na bandako na bino. It will come to your houses. Lipamboli eya na mabota na bino. Lipamboli eya na mabota na bino. Esaleme na bino. There will be a visitation of the Holy Spirit in your house every day. Molimo mo santo koya na ndako na bino. Na ndenge ya nguya mikolo nyonso chaque jour bano vivre visitation à Saint-Esprit. Carry this anointing, walk with this anointing. You will have the love and the peace in your house, in your work, in your business, wherever you go. Wherever you go. Bon mema epakola minanguya na mafuta oyo. Bon mema kimia oyo. Botambola na ngona bandako na bino. Kimia ekozala bandako na bino na mapambole ekozala na misala na bino na baetelo na bino na esika na bino ya mabondeli bokomona kimia bolingo boyoka ni pe nguya makasi na molimo mosanta na kati na bino.
The spirit of quarreling, I disconnect it from your life in Jesus' name. Na longoli molimo akoswana na kati na bino au nom de Jésus-Christ na bandako na bino na longoli na longoli au nom de Jésus. Na longoli au nom de Jésus. Na longoli au nom de Jésus. The spirit of separation, I disconnect him from your life. Na molimo akokabwana na longoli au na kati na bomo na bino. No separation. This year, there is a plan of marriage. There is a plan of marriage. The plan of business. A plan of new jobs. A plan of restoration. That will happen in your lives. It will happen in your lives. It will happen in your lives. It will happen in your lives. God has opened the heavens, the doors of heavens for you. There is a fresh anointing in this house. Nazo sentir onction moko ya mobesu, onction moko ya sika. There is fresh anointing. Ndenge naza na sentir présence ya nzambe, onction ya sika katu sika. Ya sika penza. Keep this anointing. Bo batela nguya nzamba pesi. Bo batela ipakwa nzamba pesi bino. Bo batela nguya na molimo nzamba. Bo batela nguya na molimo nzamba pesi bino. Alléluia. Jésus est vivant. Alléluia. Praise the Lord. Keep the anointing, respect it, not only in the church, but throughout wherever you go. Boba te l'onction, bo pesa ngoli memia, kaka na église te, mais ata mayanga ne sili bozongi bandako partout boza, boba te l'onction, bo pesa ngo valeur. The enemy will identify your anointing, will not attack you. Monguna tanga komona nguya molimo likolo na yo akoko attaquer yo te ozonga sima. You know, let me tell you one thing. You know why many believers are sick sometimes? They lack the food. They lack food. Food is the word of God. Bango bazar kozanga bilei oya fufute me bilei oya liloba nzambe. The word is low. The word is low. There is no protection. Amoni kondima na bango eza muke mingi liloba kati na bango e tellement muke protection ezate. So they read the word of God. Ndeko kolisa posa liloba nzambe na bomo. Read the word of God. Tanga ka liloba nzambe. Without the word we cannot go anywhere. Soki na liloba te okende musika na vina ote. Let's stand. Totelema. We have to declare all the time. To biso makamba declaration telema ngote. You pray today and you don't pray tomorrow, the enemy will attack you. Pray throughout without ceasing. Nego. Makamba prière bano bakateko oyanga ba prière leki ya bino te. Yo bondela kaka. Nzambe moko yebiso ke leki so leki te. Mais ko bato lobi na bondela ki lelo na repos. Entrepôt na nga ya ba prière de Jésus c'est te. Lelo pesala nini? Bondela lobi posio kazo sa nini? Bondela. Say, I reject the enemy. Loba na bwakisi monguna. In Jesus' name. Au nom de Jésus. I reject him. Na bwakiye. From my house. Abimana ndako na ngai. From my business. Na misala na ngai. From my work. Na travail na ngai. Anywhere I go. Partout na kendaka. Out. Libanda. Out. Bima. Out. Bima. Out. Out. Never come again. Kozonga lisusu te. Never come again. Kozonga lisusu te. I cancel every dream of death. Na longoli bandoto nyoso ya liwa. Repeat it. I cancel every dream of death.
loba na longoli bandoto nyonso esprit de mort. My dream of life receive fire from the Holy Spirit. Ndoto na ngai ya vie ezwa ngolu ko uta na molimo mo santo. Every power of darkness out from my life in Jesus' name. Nguya nyonso ya molili ebima na vie na nga au nom de Jésus. Power of darkness fall. Nguya molili kuya. Power of darkness fall. Nguya molili okwisami. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Every attack that comes from the devil, I disconnect it from your life. Na bebi si ba attaque nyonso e utakepe a diable. I disconnect it from my life. Na longo lengo na bomo na ngai. Any spirit of limitation Milimo nyonso ba barrière in my finance, na kati ya mbongo na ngai, in my career, na kati na misala na ngai, in my family, na kati libota na ngai, in my business, na mbongo na ngai, be broken in the name of Jesus. ebuka lisami au nom de Jésus-Christ. Be broken in the name of Jesus. Buka lisama au nom de Jésus. Be broken in the name of Jesus. Buka lisama au nom de Jésus. I claim victory over Satan. Na tatoli elonga likolo ya Satana. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Thank God for the victory. Pesa nzambe merci pour elonga banako betela kolo maboko banako sambela. Kubi sanzambe le makolo na pesio merci. Sanjolo pona elonga pona magaminene. Olongi singa likolo monguna. Olongi singa libosa monguna. Merci nkolo. Merci pour la matin apokalelo. Na sanjolio betelio maboko na zakoneto na komona yo. Pesa nzambe le kumu. Pesa ye merci pona elonga. Pray for victory. Pray for the victory. Hallelujah. Hallelujah. Say, Father, I thank you for confirming my vision. Pray. Le bankolo na kumisio po o confirmer vision na ngai. Pray. Thank him. Banako pesa nzambe merci banako kumisa ye po a confirmer vision na yo andimi yango e ko salemela yo nzambe asepeli na yango. Pray. Kenda liboso na kobondela kumisa nzambe nzamba confirmer vision na yo pesa merci na nzambe netola ye le bankolo na kumisi yo na kobanga lisusu te na tieli yo motema na liloba na yo. In Jesus' name. Amen. Au nom de Jésus. Pray again. Thank God for answering your prayers. Every prayer that you have in your heart, He will answer them. So thank Him for that. Bondela lisusu bandako pesa merci na nzambe po ete ba prière nyonso za na ngone motema no nzamba sa yoki azo répondre yo akokotuna ko répondre yo pona yango kumisa yawe. Hallelujah.
Alléluia. Pray. Pray in Jesus' name. Pray in Jesus' name. Au nom de Jésus, Ontarama basaya baba shetara besoko tarama baba ore yarama baba oya basakara baba takashakara baba o charama sakatiara baba sheketa karando o taraba yarajise. Hallelujah. Jesus name. Au nom de Jésus. I give you 2 minutes to listen to the Holy Spirit. Na pesi bino minute mibale tikala kimia yokamela mongongo molimo santu. He will speak to you. Molimo santu akosolola na yo. He will touch you with the blessing. Akosimba yo place ozali akomama yo na ba mapamboli. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Lord. Monsieur, merci Nkolo. We give you thanks because you are holy. We give you thanks because you are our God. We give you thanks because you are the source of our needs. We give you thanks for your compassion and love. Because you have so loved your children today, you manifest them with your favor, blessings, and healing. And we thank you for that. May everything that we have spoke these 2 days be manifested in their lives. May the visitation of the Holy Spirit be always with them. May the Lord put his hands on their lives. May he enlarge their territory. May he favor them abundantly. May you give them vision, direction, and lead them by your Holy Spirit. Lord, no sickness again to these people in Jesus' name. No separation of the family in this house anymore. I declare marriages. I declare establishing new businesses. Above all, I declare the love of Jesus Christ in their house, in their work, in their family, everywhere. May you plant in this church all the time. And I pray and declare that this church will be a living water. In Jesus' name we pray. Amen, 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 amen. Ubetelu Yesu Kristo maboko. Uneto la loboko na mobali kotoyo. Bokoloba Yesu Nzambe ya neema.
bakisa mingi na oye bimi kubanda lobi tilelo plenitude lisusu ya boyebi ya molio mosante pa mosali na yo ndenge biso topambola mi bisika nyonso ya kokende liboso na mokili pe akende liboso kopambola malelo. Let's pray that the Lord will protect his servant, and the way we have been blessed here, may the Lord bless his servant. All over, he'll be traveling the world. May the Lord protect him and bless him. Amen. Beteli kolo maboko ovande sigozale. Lolenge moko to salaki lobi to kosala susu lelo. Na loba kitoko yo nzamba pesi biso na nzamba molimo na nzambe to kokende ko pambola yango. Amen. Amen. Ndeko yebake mbulo tokoti eza mbula momesano te. Beloved, you have to know that this year is not the usual way. Ça veut dire eza 30e année ya mbotama ya bokonzi nzambe na bomo ina laki mwero 140. It's the 30th year of existence of this church. Ilingi koloba ete pendant 30 ans. It means that for 30 years, the word of God has been preached in this place. Is it small? 30 ans. 30 years. Chaque jour. Every day. Yes,